Ezosala pasi penza pe mawa la famille makambo moko eosala pasi na motema. Kande na lobaka eza na ba makambo mosusu wi mosusu tomonaka batu aoseka na ye aosala makambo nyonso biso peut-être na côté na biso tokanisa keno makambo ezokende bien makambo ezotambola bien. Nzoka soki okoti penza na vie na ye soki okoti penza na parcours na ye bandeko nanga okoki kondima te. Mosusu okoki komituna muto penza zalaka na makasi. Comment ça fait-il que na ba moment oyo na ba situation ya bongo mutu oyo asekisaka biso kaka mutu oyo asepelisaka biso kaka me azolekaka na ba situation ya bongo. Bandeko nanga ezosala penza pasi pona ndeko na biso vie de loin. Ebele ya batu toyebi vie de loin. Ebele ya batu bandeko nanga toyebi ndenge asepelisaka biso. Mais ebele ya batu toyebaka te. Nini elekaka na vie ya vie de loin. Nini elekaka penza na vie na ye bandeko nanga ebele ya batu toyebaka te. Epi ebele ya batu balingaka ta kutu koyeba te. Lelo oyo soki Etoile Nines TV amemeli bino vie de loin parce que ya koloba eza parce que makambo oyo ezosala pasi na motema bandeko na ngai eza yango esali keno lelo to ya kobeta masolo ya vie de loin. La famille avant na kota na mozindo ya makambo na biso avant to kota penza kane tolobaka en profondeur na makambo nyonso ekozala malamu mingi na ya nanu ko sensibiliser batu nyonso ya sika. Toyebi ke chaque fois que tosalaka ba émission ya sika bato sika pe bakotaka yango na eko sensibiliser bino. Si c'est la toute première fois ya kokota penza na chaîne na biso, chaîne moko kitoko, chaîne ya ba analyse somo, chaîne moko ya ba information pas possible. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et kosala biso oyo penza tolobaka na biso chaque jour, chaque minute et pourquoi pas chaque seconde tokos makasi. Bandeko nanga kandenge na lobaka nanga chaque jour ezalaka malamu soki ozolandaka Etoile Nines TV zala na yo ya kovanda. Ngana boya kananga teke no muto akweyaki. Vanda na yo na système kaka ya tokos. Lelo oyo na ye penza na vie de loin. La famille avana loba ebele kande bolobaka keno to lobaka na biso ebele avana loba penza ebele na kotie la bino mwamba audio ba audio ebimi na poasa bino moko boko yoka ba audio ya vie de loin. Tango boko yoka nde Etoile Nines TV aozonga aya kobetela bino ba makambo mosusu ope boyebaka te. Ope ebele ya batu ba mituna eza ndenge nini na koya penza kobetela bino men na kotiela bino nanu mwa maloba ya vie de loin bino moko boyokango na système kaka ya kitoko. Bambote nanga na yemoko Linda bukulu ya balinda. Bambote nanga na yemoko Madame Judith Diampoviza na pesi bambote na yemoko Madame Marie-Josée Chala. Bambote nanga na Grâce Poi. Bambote nanga na Vicky Mombonzo na pesi bambote na Mama Céline Kaba bambote na yemoko Madame Marie-Josée Mafuta na pesi bambote na Madame Sidonia Siala ye muto bundisaka nga makasi na pesi yo bambote bisika nyonso ozali. Bambote na Mama Joséphine, bambote na Mama Titi, bambote na nga na yemoko Mama Tina Sambia na pesi bambote na Mama Eugénie Zamanga. Tano pesa bambote na Mama Eugénie na profiter pe ko pesa bambote na yemoko Mama Christine Lonongo de partout o yalandaka Etoile Nines TV bambote na yo yango wana na système kaka ya tokos makasi. La famille kane na obeta masolo lelo penza na ye na vie de loin. Nga penza na koloba na nga ebele te. Na otie la bino moi audio ya vie de loin. Bandeko nanga tolanda audio wana na bukebi nyonso. Tolandango, tango tokolandango, Etoile Nines TV akoya na ekosala analyse. Tango na osala analyse ezala ba makambo mosusu oyo vie de loin alobaki te
na mwa audio oyo mais alobaki yango na audio mosusu bandeko na ngai. Mamae 2024 GAVCARE to yelibino solution. Pour na ba problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante. GAVCARE to zalina solution. Yo oyo okota ménopause atana 65 ans na GAVCARE oko simba mwana. Ebongo oyo etali fertilité masculine. Ba papa to bosani binoté, faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé agrandissement de pénis. Posa ya mwasi ekimayo Kimobali etelemaka bien te awa yoka yango etelemi ebongo oyo etali loposo vergeture babengi nduta bouton tache acné GAVCARE ba produit ya solo teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli talendenge bimi kitoko na feti tozali na gamme complet ya kopakola ya injection ya comprimé na ya suppositoire. Ozali na problème ya hémorroïde interne topé externe papa mama kaka na 2 jours ya pamba omoni changement total. Pour la maladie ya tension, diabète, AVC, topé, obésité, lobiko ezali perte de poids sans okota salle de sport. Kisi ya injection pe comprimé na GAVCARE bikalibela olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa tozali na solution moko durable. Ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne. Benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. GAVCARE solution ya santé na yo. Ba solution matakita na GAVCARE. GAVCARE aye bandeko nanga po na lobiko. Bika na yo libela na GAVCARE. GAVCARE ba solution ya kilikili, ba solution ya kafu, ba témoignage matakita. Na GAVCARE la famille suka. Yoza na posa kobota ti 60 ans ezo beta o bota kate o meki epa ya banani e o simba te na tout oyo benga ka GAVCARE na système moko kaka ya tokos makasi. Bandeko nanga nazo tiela bino audio ya vie de loin. Toyoka audio ya vie de loin na bukebi nyonso et après audio ya vie de loin Étoiline Ines TV akozonga po na kosala analyse kandenge ezalaka na système moko ya tokos. Tolanda audio et on se retrouve juste après. Donc en vrai dire, omoni ndé to vivre boy biso ba kinois ba congolais to za rapena na habitude te ya ko cheka nzoto. Son ati d'abord drink na ti na te o cheka nzoto. Vérité ça que na li poison 4 fois. 4 fois. 4 fois. Oh là là. 4 fois. Vérité na hôtel Sopembe. Oui. 4 fois poison. Poison. Ndenge ba docteur balba poison soko liango. Et au milieu malade n'y a pas de non ensoto. Ensoto oui. Pour mutu sous son monika boy. Azarane konto tel cause à bonne santé. O karane na sikre banda kala. Même que le coma grave, ndé beaucoup la comprendre que ebandi. O cause là on déjà. D'accord. On va poser bimsanga sikre donc il n'endenge mo ya faux. Pour écouter un penalty na miku atina ba pancréas. Donc ndé na zo ba boy en fait dire na ba docteur partout na kenati na ba fait ici ba sanga ke nzamba lingio. Nzamba lingio ouais. Parce que poison on le la qui on a milé na bino théâtral. Ah ouais. T'es mort qu'on est na bakina milia théâtre. Oh misa te tika na habité. Mais bino ba comédien, la plupart c'est pas seulement toi ils avaient de la vision sur ba kufa, ba am na ba reposer en paix. Pourquoi na milé na bino ninyo bowe laka. Ezaka na si sinon t'es na bela nini. Oui. Après ba poison et bimi si sucre comme il a ba problème belé ndeti boye. Yozoma na otambola. Oui. Donc pour na tambola be fona za na ya na phénomène. Il y a ibike misuma flou komona makambutu et tout ba uti ko boka ngambasu dozo mona banana nana takali papa. Oh là. Donc on a ni na lokolo donc voilà misu flou non na ebo il faut ba peronga misu ba checking si na bande ko traitement ya na ngeti shinzita. De retour la famille. Je suis sûre et certaine que la plupart ya batu tonti kolanda audio ya ndeko na biso vie de loin. Audio na ye oyo ezosala pasi ezalaki émission moko oyo vie de loin akotaki depuis Paris. Ebele ya batu bomonaki émission moko tosala
tango babwakela vie de loin mbasu ya liboso. Toyaki kaka chez Etoile Nines TV kande tobetaka masolo, toyaki kolobelango bandeko na biso ba comédien bakendaki pe ko visiter ye ti jusqu'à ce que Nzambe ayaki kosunga mbasu wana esila. Na kilelo oyo lisusu kandenge tobeta masolo, kandenge bauti koyoka kuna vie de loi babwakela ye mbasu lisusu. Ndenge bomona ka vie de loin, batiela ye déjà poison 4 fois. 4 fois. Selon vie de loin, poison na ye ya moko. Donc sur 4 poisons wana, moko nde ayebike euta epai yaba ndeko na biso ba comédien. Kandenge tolobaka kandenge na betela kango sete awa, ba comédien bazo bomanaka bango na bango. Bango na bango nde bazo bomanaka. Bango na bango penza. Donc poison moko euta nde kuna. 3 poisons o mosusu. Selon vie de loin ayebite. Soki euta na famille. Soki euta na entourage. Soki euta ka epa ya ba comédien. Toyebiki aza mutu. Eza na ba interview mosusu babilo mosusu obimisate hein. Eza na babilo mosusu babimisaka. Eza mosusu na babilo mosusu babimisaka te. Ba garder ka réputation ka ndenge ezalaka ya bango moko ba comédien. Ezalaka mwa bongo. Bandeko nanga ezosala pasi. Pasi pe mawapenza na motema. Kotala lelo oyo bandeko na biso ya ba comédien bolingo ezalaka lisusu te. Soki ata tokoti epa ya ba comédien, tokoki kokota pe na biso ba congolais bolingo bandeko nanga ezalaka te. Congolais, congolaises partout ozali kotala biso toyeli yo offre oyo ezali na kati ya maluku vente ya ba terrain ya 20 mètres sur 15 awa na kati ya commune ya maluku ba terrain oyo ezali kitoko ezali na emplacement ya bien ezali plat ezali ba terrain oyo ezali na problème ata moko te. Ndeko na biso ozali kotala biso contactez biso na numéro oyo ezali affiché na ba bande d'écran na bino. Contactez biso pour na ba précision. Ba terrain oyo ezali kotekama na $350 ya pamba. Na $350 ya pamba aux 8 terrains na yo ya 20 mètres sur 15. Et puis il y a aussi possibilité ya kosomba terrain à crédit soki ozo somba à partir il y a 5 terrains. Donc à partir il y a 5 terrains mata ozali na possibilité ya kofuta ndambu. Voilà opportunité yango yo na porte ya ndako na yo. Contactez ba numéro na biso oyo ezali affiché pour na beaucoup plus de détails. Bandeko nanga bosomba balobi basomba aka ba mapangu. Nga na boyi nanga teke no mama Etoile nazalaki na mwa nini moko boye ya ba mapango ayebisaki biso te. Bandeko nanga yango wana numéro affiché yango wana bosomba ba mapango batie yango prix moko ya kitoko avec $350 osombi na yo lopango na yo osombeli bana na yo lopango parce que na kala wana bato ebele bazaki na ba mapango te ba mapango eleki cher yango waya na bandeko nanga ya ba 350 ya pamba 350 ya pamba bandeko nanga osombeli pe bana na yo mwa lopango tango kokufaka to tango okolaka mwa héritage ya bana na yo etikali na système moko ya tokos. La famille tozongela makambo ya vie de loin kande na bando beta masolo na interview ya vie de loin kande bando tuna ye mituna batuna vie de loin soki azalaka marié to aza marié te. La famille ebele ya batu toyoka mbutu ya makasi sur les réseaux sociaux concernant libala ya vie de loin. Mbutu bandeko nanga ezalaki ebele ya batu toyoka mbutu. Libala vie de loin ekufi, libala vie de loin ezali susute, libala vie de loin emata ekita, libala vie de loin boye toyoka biso nyonso. Jusqu'à ce que toyaki komona ye moko mwasi ya ndeko na biso vie de loin.
vie de l'homme mwasi na ye bandeko na nga ye moko ayaki na ba live ya TikTok kuna nde akendaki ko défendre makambo na ya libala Justine Mata alobi batu batika vie de loin bokomi kotambola kana kombo ya vie de loin bokomi koloba lobaka na kombo ya vie de loin wana bolobaka lobaka wana azo souffrir makasi bambasu matakita azo belaka makasi boyaka kosala ba publicité ya bongo te me boyaka kaka pona kosambwisa vie de loin siko bandeko nanga boyoka na interview ya vie de loin tango baye kotuna ye soki azalaka na mwasi to azalaka na ye célibachou bandeko nanga réaction to réponse ya vie de loin alobaki keno azana ye célibataire père deux enfants donc vie de loin ndenge zaboye vie de loin azana mwasi te selon lui kande tolobaka biso tokoki koyama kozwa makambo ya bato ya libanda te biso tolingaka penza soki tozoya kosala analyse tolingaka penza kozwa makambo oyo euti epai ya mokolo makambo ezalaka bongo dans la vie de loi selon lui selon ye alobi ke azana ye célibataire pas même divorcé la famille alobi azana ye célibataire nayebi te makambo ezaka somo bandeko na ngai eyosala pasi eyosala pasi penza ya monene soki lelo toye komona vie de loin alobi ke non aza célibataire cela selon ngai eoprouve ke vie de loin abala te parce que mutu oyo abala kande tomona mariage ya ye na Justine Mata normalement na kilelo oyo ata soki bolingo ezalaka te soki bakabwana vie de loin na ba interview alingaki aloba ke non je suis divorcé alingaki aloba te ke non naza célibataire aza mutu oyo nano abali te mutu oyo déjà si abala ata soki basi bakabwana na mwasi to na mobali ça fait 5 ans ça fait 10 ans soki nano abali lisusu te baobenga ye kaka divorcé baobenga ye célibataire te bandeko nanga soki na lobi lokuta bo corriger nga kande to sala kana ba commentaire mais koloba déjà ya vie de loin que non aza célibataire c'est comme si libalango babala ki pona ye babalela ki ye mwasi c'est comme si mwasi muto abala ki donc ezaka compliqué makambo yo ezaka compliqué yep au moins aye ko reconnaître ka que non aza na bana to ebite nini leka na libala vie de loin to ebite nini leka na bolingo penza ya vie de loin na Justine Mata na to ebite yango comme d'habitude Étoile Nines TV ayaka toujours na batoli kande na lingana nga kopesa batoli la famille ezalaka toujours malamu mingi tango zo s'engager na makamwa mabala olingi okota na libala kobala kate ke no parce que na moni ndeko moko boye abali te kobala kate ke no parce que na moni mobali wana aza star te kobala kate ke no parce que na famille wana baza na mbongo soki na bali mwana na bango vie na nga eko changer te yango bomona bato ebele aza na kati ya libala mais aza penza na kati ya libala te yango mona bato mosusu ata soki bazoleka na ba moment difficile na mabala na bango baza na bango bien bino na libanda kuna bomona keno bato ya ta kolia ata ya kolia ezalaka pasi ata ya komela ezalaka pasi mais bango baza na bango heureux bazo seka na bango pourquoi parce que bazwaki tant penza na bango pona kobalana balinganaki ya solo yango ekosala keno baza na bango libala na bango ezotambola matakita libala na bango ezokende nango tokos la famille yango na konsiaka toujours bato premièrement avant obala tunana nu volonté ya nzambe tunana nu nzambe omoni nga na libala oyo to omoni nga te na libala oyo te deuxièmement kobala te keno parce que camarade na nga kinganja bali nga pe funa bala
mutu na se ya moyo azalaka na tana ya kobala eza na bato mosusu Nzambe asala bango grâce peut-être à l'âge de 22 ans akoti na ye na ndako ya libala bato mosusu peut-être à l'âge de 26 ans akoti na ye na ndako ya libala bato mosusu tia okende 35 ans bato mosusu akomikotisa ye moko na libala 40 ans mikotisi ntango aomikotisa bongo na makasi nde omoni mobali ake kodotele ye ti basali na mariage omoni mpe aza heureux aza heureuse na libala na ye ezalaka mwa bongo vie penza ya ndeko na biso comédien na biso vie de loin eosala pasi et surtout komona mpe makambo oyo bakongole bandeko na biso bakongole basala ye na poto en tout cas esalaki pasi et puis koya kocomprendre ke non ndenge aza boye aza lisusu na mbasu mosusu yango bomona ye na bafoto mingi aolataka bamapapa parce que je me rappelle na émission oyo nasala ndeko moko asalaki na commentaire alobi mama Étoiline pourquoi vie de loin aolataka bamapapa bandeko nanga mbasu lisusu ka ndenge aza na poto aza lisusu na mbasu yango bootala ta ndenge vie de loin azalaki na nzoto na ya minene soki tozongi nsima ba 2 ans 3 ans passé vie de loin azalaki na nzoto mpenza otali boye olobi wao meki lelo oyo vie de loin azokendeka na kosila ndenge aza boye bapoison matakita bambasu matakita kote mosusu mpe mpo na baoyo bayebaka te vie de loin mpe azalaka na makambo to problème ya sucre etungisaka ye makasi la famille donc ezaka pasi kote mosusu atala pe na libala oyo azalaki makambo ebandaki kosimba nango te donc makambo nyonso c'est comme si eye kovanda na mutu kaka ya vie de loin kongo na biso Nzambe kaka asungaka biso la famille Nzambe kaka asungaka biso yango nalobaka toujours eza na bato mosusu mosusu bomona bango baoseka eza teke makambo nyonso ezokende bien bato mosusu basekaka bato mosusu basekisaka biso kaka po eza na bango genre na bango eza na bango habitude na bango bango penza bamesana bongo yango basekisaka biso bongo bato mosusu eza mwa bongo tellement amesana na ye kosekisaka bato amesana na ye kosepelisaka bato yango mona motu mosusu azo continue na ye kaka kosepelisaka bato bandeko na nga toza na rendez-vous moko ya monene oyo tokoti kobosana te pasteur na biso Moïse Mbiye azobeta concert le 19 mai le 19 mai donc mois ya mai oyo le 19 pasteur na biso azobeta concert na stade de Martyr. Comme d'habitude, je m'excuse, tokende ko soutenir œuvre ya Nzambe. Tokende kuna te pona lokumu ya pasteur Moïse Mbiye te, mais tokende pona kotombola Nzambe na biso. Nzambe oyo apesaka biso pema. Nzambe oyo asali keno lelo oyo tozala. Tokende kokumisa ye, tokende kotombola ye, tokende kotombola bonene ya Nzambe na biso ekosala penza malamu mingi. Rendez-vous à ne pas manquer le 19 mai 2024 au stade de Martyr avec le pasteur Moïse Mbiye. Bienvenue, bienvenue, welcome, welcome, karibu kwa wote. L'invitation est cordiale à tout le monde, la famille dans mutu nyonso openza azalaka na posa okota na mozindo ya prière. Rendez-vous le 19 la famille na stade de Martyr avec le pasteur Moïse Mbiye. Jour wana bandeko nanga, adoration sur adoration, louange sur louange. Jour wana batu oyo babelaka, batu oyo bakota ba jeune na ba jeune ba priya ba solution exactement. Jour le 19 la famille et Kozalande Somo. Stade des Martyrs. Est-ce que vous êtes prêts? Est-ce que vous êtes prêtes? Wana toromo nanakaka. Le 19 mai, na stade de Martyr avec le pasteur, le plus grand pasteur surtout de la République démocratique du Congo, na stade de Martyr.